Tozali bana oyo to teka mituka na sendwe oyo batuna to balba ke ville nyo soto et cela na histoire nango et marché à sendwe fait partie ya histoire ya ville ya Kinshasa to teka mituka et curieusement to moni ke ba yo sala ba traçage ba longola biso na sendwe po ba limba sala station ya essence yango na to ya ki epai ya mama pa ya mama Marto ale la biso ke nous faisons partie de l'histoire de la ville de Kinshasa. Ils ont des sites touristiques partout dans Mukili. Dans Mukili, nous sommes à Potobabike. Et pas de Karamituka, où il y a une seconde main, ils ont marché à Sendo. Il y a un peu de temps, na musala obiso to salaka vraiment musala biso to salaka iza ko teka mituka na parking a Sendwe Bokasa oyo eyebani presque na ville a Kinshasa mba ku na RDC Mobimba motauta wapi tu wapi na Europe soko wapi azwa ko teka mutuka baba na kana o par Sendwe wana nde pa biso to salaka musala na biso mais subitement toyoki ke ba teki yango na mutu moko ba sombi po aya ko sala station. Alors, biso sikoyo, loko la tozana moto oya ko lobela biso te. Yango to yake pa mama Marte, azala mo lobela na biso. Boba na baye ba congolais, en plus ba kinoa, tozana ba famille, o bazo vivre wana, po azala mo lobela na biso de façon que oya linko sa likambwana, ameka ko kanisa ke, azape congolais. En tout cas, toi na 10 ans mérite ou 10 ans, tu vandi na sendo ga boye, baye, o ya ba teki place o eko ma station. Biso ba misusu te bi metier misusu te. Tu es aussi une lichette, tu es un marathon, tu es un tunao, tu es un sendo, tu es un mongo. Lobby lobby, tu es un moto. Si tu es un sendo, tu es un longo et une station. Tu es un sima, tu es un wapi, tu es un nini. Tu es un métier, tu es un tu es pas maman, Marc, tu es pas, tu es un yem, tu as une solution. Et comme tu es pas un numéro 1, tu es pas président. Tu es pas un place, tu es bien. Aye bingo azamwana mboka azamwana mboka azamwana mboka apea baka wana ngai ngai kutu ngai ngai na landa eti na na nini na ekoli o nini na njini na bosomi nga na cortege na nga nga na komati na cortege na jipi na ebo nga siko lelo nga na place wana na sendo na zalate na kendo wapi ya na koma kuluna ngai malobananga ezalike bakonza mboka fo bazala gentil vis-à-vis à ma pépé na bango. Tala e pa eto uta kina ni londe to komine sika oyo. Biso wa msuto za bato tebi metite. Ki metite na biso zaga ki revander. O somika o bongisi o teki. Lelo o so biso za suna sendwete to vivre nenge nini. Wana singa ba konza mboka baza la janti vis-à-vis na biso. Baza na minga o lobate, baza na susi na biso etan ke ba kongole, ba yo ki la biso mawa. Tu as la vie de vivre dans toi, la vie de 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 la vie depuis 79 la mois d'octobre de la vie de la déjà quoi 41 ans. Na deuxième république balinga ko chaba station sans ça mais simba te po ba câble électrique belé le kao moyo ba cha station exacte na troisième na troisième république sous ba meki et simbité ba ken snel snel abimisi schéma nyo so ba câble ngi le kilawa moyo ba cha station exacte et en plus awa na za au moins na 140 membres na sala association bima arvo na na 140 membres bon na 140 membres le so ba cha station Batouana Bagokende, WAP. En plus, Nazana Mikanda, nous sommes l'État Sengaka. Nazana personnalité juridique. Nazana Biloko, nous sommes l'État Lingaka. Alors, nous avons un souci mingi. Les lots sont bâtis stations. Bana et Bélé Nazana Bango Awa. Bagokende, WAP. Bagosala Nini. Son Natina 140 Wana. Nazui, Bamba Bassina Bango. Bakomi 280. Nazui, la famille Mona Tchébana Misat Misat. Tokoma Komet. Tokoma plus de 600. Bobaokende, WAP. Bana Komba Kuluna.
quand même gouverneur na l'état bazala gentil tale loko sendwe premier parti ne sama na république du Zaïre dit le comme république démocratique Congo ils a sendwe sendwe yebanda monde mubimba partout ko kende bateka mitoua na sendwe le loba ko boma sendwe nagina souci ko te fo na kuta na gouverneur ngobila poto sala tout orangé parti na sendwe za propre arrangé les bisonges ala bien ils a ndenge za kana poto mais tala makambazo ki la biswa. Nazo comprendre des choses sur tout ça là ndenge nini yango donc na moni yango lo batenga na za l'état te mais na lele pas l'état na lele pas gouverner ngobila na lele pas mokonza mboka ye mokwa tala eloko yo esali 41 ans na kote ka mituka tala lelo ba parking ko be ebena ki sasa grâce à nini parking sendwe vraiment ba du langa solution on a ko lo ba biso to fandi na base ya na 10e mairie ka ndenge za la comme d'habitude ngai chargé à discipline à force du progrès général coronavirus béton nomoni bande kona biso ba congolais ya sendu ba yao ba kumiawa ba ko réclamer ke ba teki bango terrain wana ya sendu tala toza na postate ba place nyo soto apresse botia ngo ba pompe sans na bino po bino bozozwa ba mbongo boko tsa na kacha poche ndenge to yebeli station ezaka tout autour ba tuté. Place iba tu bazo fanda station ya carburant et cause la wana te. Pembeni ya stade. Babiloko botia wana. Kaka même place wana pas même 1 km na place wana botie bo comme ça 4 stations pratiquement impossible et zarate. Bato bazo sala ba campagne pour na redéstabiliser chef de l'État. Bato bazo sala ba campagne pour na ko bébi sa lit obiso IDPS to bunda pendant 38 ans de lit. IDPS baso mbarangote. IDPS baso ka individu mais baso ka basité. To mona baso ba individu belé mais IDPS résiste ka. Soki bozana sima wana pona ko luka ko sali chef de l'État. Otobo sali IDPS. Biso peuple congolais toza toujours debout. Même biso les combattants oyo to bundi bitumba oyo jusque là. Toza nanu tozo tala tozo se position totala nanu mboke bonga tozo patienté chef de l'État azana ba vision ya kobongisa mboka na e Congo chef de l'État azana vision mboke kende liboso peuple congolais se retrouver mais boye ba boye biso bato toza kana na peuple toza kana ba cité to yebi sondage ya makambu oyo oyo peuple za ko réclamer to za ko nyonga na kati ya motema de jour au jour. Mokonza mboka situation na mboka na yo e komi mabe. Toza na cité biso ne to koyeba vérité bino bokoyeba te boza likolo to tamboli to sala ba sondage to zomona to komi okana soni ndeti ngai na veni na ngai na komo obima 5h na songa la 0h honte soni soni komi makasi a pouvoir ngobo bundaki ati sikosa ka awa tozola na banzala. Est-ce que zola là ba condition a bien été toza ko accepter parce que to yebi mboka na biso li boulo ezala ki nango na niveau to komo ligato bi msamboka mboka komi de na ko bima mokonza mboka rappel batoyo bazanzinga nzinga na yo so ba pesa ka information te flamme za mabe na cité flamme za mabe na peuple to ko lamuka mkomu suna tongo to ko ka ko maîtriser situation o ekoya te parce que ti makasi. Nzale koti makasi, biloko nyoso koti makasi, pona bango, eza prière na bango ba ke na récite. Nga na olingate peuple na ngai, otoka tse na ngai, ebo manga na mabanga, na makambo nga na ebiti na te. Zwa solution, ba konjo ba za mieux placé pona makambo oya parking a sendwe. Ba zwa position, po na o etali, disposition ya bandeko wana sendwe, ba famille belé, e vivara kuna, plus de 400 familles. Oui, vivara kuna plus de 500 familles. So, 500 familles, famille moko ezana combien de personnes? Mokonza mboka, yozoloba, ozobunda pona social. Tobundara toujours biso IDPS pona social. Mais kako tala kaya bandeko oyo, na kaya biso ba kombatano ya base. Oh, mukina zaina ngwa koloba yango wana. Tension za mabe, na ba kombata, na peuple toze sou d'accord te, na makambo esama na mboka oyo, tomona makambo. Suso ya bato wana baosa, toyebi bien. Peto yebi nani waza, place wana za oter. Mais togo san charge kan na muto oye moko wana za oter. Ba oko sayo. Ba zo ko sayo.
bonus et n'a pas on a pas Félix, papa Lobaki, les peuples d'abord. Félix, papa Lobaki, les peuples d'abord. Félix, papa Lobaki, les peuples d'abord. Banakin, oye, oye, Banakin, oye, oye, Banakin, oye, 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 oye. Bobanga mutute parce que mboka oyo ça biso nyonso justice baranda yango na kombo ya peuple et peut décider ça exécuter na kombo chef de l'état or eza la peuple eza la chef de l'état mutakosa la d'accord que bino ba vina bino kota na nzala azati donc mutu abangi sabino te résister tina suka eza vina bino bokoli awa bokoli bana awa pour évoluer à ah, puis moment oh il y a un moment au terrain bilo y a qui ça sali sous souté oh il y a les places moro l'état à co bomba yango pour nabino bien au contraire ville y a Kinshasa et y a étant le bino parking il y a 3-4 niveaux n'engue tout monde à la bamboka misusu pour continuer coller sa famille nabino mais place oh il y a bana été camarami tout cas mutu abangi sabino te parce que mutu pas abangi sabino azate yami balé. Bon monter sur ta garde moko awa. Bon ça la nenge bana ngwa ka basala ki. Pour la terrain mama yembo oya kotra kid. Les ronde te kana. Ezara na mikanda nyoso tout mais bana kotra kid ba telema ti le lot terrain tikala. Ba terrain belé na bandal. Mutu abangi sabino te. Donc message d'un ngoya ngona et j'assume ma responsabilité en tant que moi na mboka. Mutu abangi sabino te. Bobanga télévision te bobanga ba douana binoté. Vine ya Kinshasa soke lingi et ya etonga et pesa crédit botongi place oyo 2 3 niveaux nere tomona na mamboka misusu. Bino be bozana droit ya ko vivre. Ezaka indien libanais. Donc bobanga le remote ya misatu. Bo observer quand même 1 mètre. Il y a confinement. Bo observer quand même 1 mètre. Pona nenge tozali. Teokani banaki. Ozabana ki sasa mutabangi sabino te. Mindu ki soke yawa mindu ki oneza soma wana mo wana bino. Bobanga loko moko te polisi ako beta bino masasi te. Tozana etat de droit. Ba droit na bino mutako ko bafoue yango azalite. Bobanga eloko te eske teokani. Teokani. Parce que bozu eloko wa mutu te. Bangone bani baboto la bino eloko na bino. Alors botele me eloko na bino. Parce que kwanga ya bana e utaka awa banakin oye oye banakin oye oye banakin oye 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 oye, oye. Oye.